Côté image, le meilleur des paris, Moi bébé, na makila edo tamara rosa vampaneteo, edo sala bilanga ya badeliseo, nanzoto nanga meje 30. Beauté image. Faut battre sur bata la chaîne, battre sur bata partager site oyo. Donc au site na biso, ba artiste, ba comédien, ba tunyo sur tout, ling ma ramener à la bien. Olingi fête une za kitoko, olingi anniversaire za kitoko, mariage ni maramne surtout awande. Awande makambu, beauté image. Awande ma solo, beauté image. MJ 30 a confirmé. Chobo, bisous. Je vous prie tous à suivre Beauté Image TV. L'information de musiciens, de comédiens, même de ta politique de ton pays. Suivez sur Beauté Image TV. Le play de ton pays, comme les Japonais Aimbo. Merci. Gabana de Paris, il suit ça. Et toi, pourquoi pas? Beauté Image TV, le meilleur image, le meilleur site de l'année. Vous tous, grignotez-vous dans ta suivez. Suivez Beauté Image TV. Je vous grignote, c'est un Zolo. Soyez grignotés de ta position. Merci pareil. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Bonjour, bonjour. Nabaye banso bazolandanga na minute oyo. Baye banso bavani na tango bazolanda ya bino kati motema, couleur Android, la femme sexy. Quand je dis sexy chocolat, bino moboye bawa koboya ngwa sali mokili na ye. Na minute bozola na limission na bino lengela libala e bengela libala les émissions na bino o ezo pesa bino mate ebele o ezo pesa bino ba mate ya oyo oyo nan bozwate mama lengela mbeto libala na yo papa lengela mbeto libala na yo na pesi bambote na ngai liboso ah mon boss de moi boss tanga moi moke toujours moi moke boss tanga bogar ah beauté image. Eh, beauté image, mon boss. Sali à toi. Je te sali. Est-ce que sali? En tout cas, ma beauté belle, na pesio. Na zongi sous na si ma caméra. Ah, wane zanga kate. Tala kaka moutazo sala kati motema zala. Tala kaka moutazo comme sa kati motema ba couleur Android. Dobino bo vandi bozo sepe la lango. Na ba télé na bino. Na ba téléphone na bino partout bozo talangai. Koko dema. Koko yabadema. Koko Dema, caméraman à solo, Montréal, yem tazo sala bo mona ba beauté oyo, na ba teinture ezo pesa oyo, ba couleur Android oyo eza Koko Dema na pese ba mbote sikazali. Tozongi na émission na biso lengela mbeto libala nde makambo, lengela mbeto libala nde suka, na chaîne na bino, o bolingaka. Chaîne à solo, oh boko découvrir sous ma cambe belé, nabi bo s'abonner ko, bo s'abonner, bo cliquer ka esika rouge, tant aux autres talango, kotika bongo te ka esika batier rouge wana, cliquer place wana, en tout cas, oh s'abonner, pose wakaka biloko tango no l'air yé, oh yambaka yango esiko zali, partager pe, s'abonner pe, salara c'est bon, tala kaka, beauté image divine de ma cambo. Nazanga mon côté toujours nazalaka, na oboye bi. Moi c'est qui toko obino moko boyebi tozana azana mopanzi na ngai. Bonjour madame, mademoiselle, soki maman na ebite so na ko bengo nani se présenter le bape kombo na yo na ebite na ba o ba Hollande biso. Merci maman Kati Motema, merci naza madame te naza mademoiselle jolie ngene. Jolie ngene la patronne na salon de coiffure Julia. Merci na baiban so bazolanda biso.
na émission Lengela Mbeto Libala. Merci, merci. Na cameraman na biso oyo azo bongisa ka imanji oyo émission oyo kokodema na pese merci na place azo landa biso merci na balandi na biso nyonso ya émission oyo merci Lengela Mbeto Libala nde makambo babi Lengela Mbeto Libala makambo zwe la bino masolo ya suka masolo ya bien o vandi vema papa na mama bozo landa Lengela Mbeto Libala nde suka lele toye na masolo ya suka te kaka ba mama bazolo bakaka ba mama bazole la kaka ba mama yo anti mbeto libale zaka ba mama ba papa mbalengela yango tina ba mama pe fo balengela yango lelo to ena lisolo oyo papa na biso abengi ngai papa na biso azana mboka bapaya azana Londres abengi ngai na pesio ba mbote siko zali. En tout cas, papa Benginga, Kati Motema. Non. Trop, c'est trop. Balobaka, trop, c'est trop. Balobaka, on ne sait jamais. Trop, c'est trop. Maman Lengela Mbetona Libala, on ne sait jamais. Papa Lengela Mbetona Libala, on ne sait jamais. Papa Gangi. Abi Kati Motema, bino bozo konda na kabiso pourquoi? Nga neti ngai. Nazala mwasi na nga na ndako. Nazala mwasi na nga na ndaku mwasi na zuiye na lingaki echeri na bale na nuku to sala ta si mwate kati motema na zui mwasi mwasi nga na lingaki yomba bie foko eba na mwasi nga na eglise na biso ba ebisanga ike soko lingi mwasi bozana no ki fiancé boko ko eba na nzoto te nga na sala erreur na bombi mwasi wana na ebi na nga nzoto ne te ti kati motema eya na ndaku e wo mukwali boso na bandi na na banda wo na chali kolobun na mona na bani musala mwasi nga bi o fatigue mko aliboso na nuit de noces nga bi o izafa seka za fatigue na ndenge ba to l'équipe a fait ba kamunyo so ba cérémonie le ki seke mwasi na nga za fatigue ndo kande bongo te kati motema e bando sala ka bongo ye ba to landisa ki yango to zo landisa po to komi nda to na ye eloko yango o lukaki ozui yango orosani kati motema mikolo no sama ka mwasi gbe mikolo no sama mwasi gbe mikolo no sama mwasa lale bembe mwasa ta ata technique ata makolo bo mwasa ye bi yango te baninga basala kata velo neti ozo sa to ozo pedale kwa pedale baninga ba pedala kata bo ye pedala ye bi te abi kati motema bembe te e bembe na mok dans à colo tout droit boy et mon gamin on a commencé à l'école on s'en a tiré beaucoup bois na zongi si beaucoup bois pour naka anio sowana na lukata moyen ya kosi saposa na baye na nga kati motema na eko zwa ujana moko ka kuna mwana 18 ans so tali mwana wala makambo azo sala kati motema tika ya mba lo baka bala mikepe ba misuso ba yebi makambazali. Mwana wana faswa zo memelanga. Kati motema na tika yo nini. Nazo lingana bengana na mesi mwa. Na bala edeze mbiro na sani nazo kokate. Mwana na nenga zo memanga. Soka meminga na gauche. Azo ngisi na droite. A memia likolo. Tanga yo kitsangai. Kati motema na pese kutu clear contact. Nga bi bebe prend. C'est pour toi. Prend. Elengele ki mwana na za fin mwasi nange bembe ya kotelema joli makambo yindi a joli na ngai to partager ngoka na yo poto pesa baninga conseil na lengela mbeto a libala yo mwasa libala olala ke bembe yo bembe yo e bembe e bemba dula joli okoloba nini na moninga mwasi wana lala ke bembe wana o bazwele mbanda ujana azo sala makambo koleka kutu ba mama 50 ans na elengi olobini merci mama kati motema pona nga nazo loba pona papa na biso oyo azo landa biso na ngonga oyo na koyebisa ye atika nanu mwana mwasi wana te atika ye nanu te parfois ndenga koli ya koli na eba fi o ba ebi na bango makambu te c'est normal a kwe ya niloko wana mais nazo kondane papa po pourquoi nazo kondane papa nazo mituna est-ce que batan wana wa fiansa iwane za ka bozo kuta na ba couple na ba parrain na bino ya bande ko sala ngoto te en tout cas kote ana na kondane mwa mukie
po ata oyeba kinzoto mwa cité mais ko solo la pe sala pe bien mwa ba geste oyeba déjà faiblesse mwa si oyeba pe oyeba non mwa sa tandambu ndenga zali kaka yo kaka boe boe seke bazaki ko kuta na kala ba téléphone nyonso kana téléphone po soki bongo te vo mama kati na ebite na lobalisu nini na opesa na mwa tort mke pa papa. Eh, joli apesi tor pa papa, lobi papa, yo ye bakite pona nini, debo kenda ba renyo ba couple wana, ba nani na bino, ba pare na bino, ba laksakape makambu wana. Me papa ebi senga lobi, ba pesa bango mateya. Ba pesa bango mateya, ba kenda pa mateya bazo yoka. Eza li kamune ebe mbe, mwa sa ebi na eko balolate, a yebi musala mbe tuti. Il est là la cabine bimbi. Balaksa bango makamuni. Balaksa parce que ma parrain c'est ma reine na bango azama be na parrain na bango. Fala ki aye bisaba ala ki saka endenge musala ya ko est-ce que joli yo lobi ke ma tolo ba peto zonga est-ce que ma reine nango akola na mbetu bala ki sabe ko balola. Balaksa kaka basuka ka. Mo ma be ba reine na biso yangwana ba parrain na biso. Balaksa kaka ba couple bobosa la kimia bosa la boye bolenge la baye bakate ke la sa pem otuni muni oyo mwasi marraine obengi mwasi na chambre otuni obi est-ce que yebi pendenge babalola ka mobali po yango deza necessaire ko balola mobali na mpetu nde suka masolo le bembete mwasi fo ko yeba ndenga ko balola mobali ezana kata ya sekele ali bala lenge la mpetu ali bala ko balola yango wana ya tuna kite muyepe ma reine atuna kite siko monde bazwele ojana aweza pona ko bo mama bala te toute fois ndenge joli alobike papa faute na yo nini ozu ojana yope papa ko laksa mama ko laksa mama yangwana pana lobi babino ba marié bo tinda basi na bino bo s'abonner na beauté image tv bon s'abonner l'air bazolo babozwa bik zo fait la nous ta maman la musa papa son exacte moi na bino amuke l'accès pour yeba makambo ebele awe za éducation à la vie awa tozo finga te tozo linga te tozo linga mbala batote to sabote tozo te to boyiba ba divorce tozo la kisa nenge nini moi ça ko vana na libala ko ko lenge la mbeto libala na ye mwana mwasi il faut ko yeba ko balola na mbeto soko lali ebembe opesi mobali nyoso po mobali osani mobali fa yo ka sentiment na yo mobali fa yeba kende oh nazali kolone ya mwasi ya ebembete mama joli pona yo muninga mwasi wana okoloba nini pona ngai muninga mwasi wana wazolanda biso na koyebisa epo mama kati omoni ba parents na biso ya lelo bazoyo ka biso bana soni yango pe bazo tindika biso na kati ya berere yango ba couple belé ezo pandana ba mama na sepela en tout cas bandeko na biso bangala na pesi bino mbote belé po ba mama bangala bayoka bana soni te tanga moni mwana komo kola deja akovandisa mwana libala ou pas azolaksa mwana makambo mwana tango azo kola oke na ndako libala defete zate yango na ebsa ndeko na biso a mwasi koyoka pasite trop tard ezate kende zongela marraine na yo lokwa ye parents zo ka osoni zongela marraine na yo ko bombele ete expliquer ke na yebe lokote na okokate soka za mama mala mo ko apprendre yo soki pa boy na ye yake pa mama kati motema pa mama kati motema ko laksu e bele ko gagner libala na o mama na za na école pe na école ya libala ya mbetu soko yebi no pe ko bobalate yaka na olakisa yo benga ngata na poto kuna olakisa ta na video to yo kani na yo na banoti no la video na olakisa ndenge nini ya kobalola na mbetu eza facile mama yeba ko balola mobali na yo balola zwanzo to noso lembisa mwasa za kanzo to makasi te tango chenzo to makasi okanyi makolo makasi mitali yo fo makolo lemba yo loketo lemba yo soto mbe lemba yo kanga papa na loketo balola papa balola ye vundula ye papa akozwa makanisa baujana te baujana pe bakomi na technique ke ba bana mikie wana bakomo le kabiso mikolo ha mitali yo okozanga libala na yo pe pomade zali kande tozoloba ba filme banana bazotala bazokota na ba internet ndozo mona ba découvrir biloko wana comment moi na 16 ans ko Beauté Image, le meilleur de Paris. Le spécialiste de l'événementiel.
pour la réalisation de vos reportages, photos, vidéos, la couverture de vos événements, mariage, anniversaire, baptême, retrait de deuil ou autres circonstances festives, le service traiteur, location et décoration des salles, adressez-vous chez les professionnels. Beauté Image. Rendez-vous au 70 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, en région parisienne. Contactez votre partenaire de confiance au 0033 752 96 04 73. À Kinshasa, RDC, Beauté Image au 00243 823 13 47 06. Beauté Image, les spécialistes de la photo vidéo. Beauté Image, le travail au service de l'homme. Beauté Image. Beauté Image. Mosala et Zanaba Kolonengo. Beauté Image. Tobateli Kimia. Eh ben, maman, moi, belle, moi, la minute, moi, quoi. Bon. Faut comprendre paix. Faut comprendre go. Yango balobi bo s'abonner, bo s'abonner. Moi ça li bala s'abonner na Beauté Image TV. S'abonner, s'abonner po yo kabilenga oyo ya li bala nenge nini zalaka. Lengela mbeto li bala na yo mama. Lengela mbeto li bala na yo. Olingo bo kabwakana mobile no lemsu bolingane na passe. Likoloka ko balola. Ko balola est-ce que za li kambwa passe? Soko mona loko kate yo moko telemi ata obani no mbeto mobile ya zade. Obando sa ba physique. Ozu makolona o lembisi. Ozu luketu no lembisi. Ozi nzoto no lembisa pona papa. Lembisa loketo no pona papa. Balola papa. Balola ye. Balola ye. Hey! Mitalio, hein? Mitalio. Papa pomade zalipe. Kande na alo ba pomade. Kati mote ma yebino pomade. Ba mama bo sombe la ba papa pe ba pomade. Pomade zali. Kati mote ma zo yakaka na masolo. Pomade zali. Pomade zali. Tepe zali pone soulager bik sa maladi. En tout cas mama jolie mot de la fin na yo pe opesi batumbote opesi na numéro téléphone na yo po batu bakoki ko benga yo bakozo ndene. Merci mama Kati. Yambo na pesa na numbote na pesa numéro téléphone. Numéro téléphone nangeza plus 243 plus 243 17 68 770 plus 243 67 68 770 numéro nanga yango wana et puis nazo pesa bambote belé na ba balandi nanga nyonso ba landa biso na émission lengela mbeto libala na Image TV na pesi bino mbote na image moko a bien na Beauté Image pardon ba eba so ba wala nda Beauté Image na pesi bino mbote na pesi mbote na Christian Monkichem na Bruxelles na pesi mbote na Olivier Monkichem na Bruxelles balandaka en tout cas balandaka Beauté Image mingi na pesi bino ba mbote bele merci pona kolande mission oyo merci na famille nanga mobimba famille ngene na pesi bino mbote na pesi mbote na bayres nanga Bertine tout mama Bertine Chilomba mama Bertine Chilomba la peso mbote belé mwasi a zefondo maya los en tout cas ba bisou e belé. Sans plus tarder, tokomi ba oyoki ba mbote mama jolie a pesi bino ba mbote a pesi bino numéro téléphone na ye na ba o bazan a posa na ye. Na pesi bino bambote belé place bozali bozolanda nga na minute oyo na pesi bambote nanga pa Jimmy Empereur Jimmy Dilantoto baoba de Paris Empereur Jimmy Dilantoto baoba de Paris na pesi bambote nanga epa ya Chouchou Kayumbi Chouchou Kayumbi yaya nanga imoko apesa nga ba conseil belé bambote nanga belé pa kiasi soit
Alphonse Kiasiswa, Mobali Anastasie Bamba, Nakati États-Unis, Papa Brady, Papa Kiasiswa, Merveille Kiasiswa, Manasse Kiasiswa, Nabako Konyo Sobazaku, Napesi Bino Bambote Bele, Napesi Bambote Nangapa, Judith Banduka, Maman na Blessing, Nakati États-Unis, Bambote Bele, pa Meda Mukuna, la reine de l'île. Quand je dis la reine de l'île, c'est la Meda Mukuna, moi ça pembe, Nyon Sopembe, Nyon Sopembe, Ameda Mukuna Napesi. C'est Bambote Sikazali, Bambote Bele et pas Fadegol Mata de Bundes, Fadegol Mata de Bundes, et Nyukamaindo Ponda, et Nyukamaindo Ponda, Papa na Natacha et Nyuka, Papa na Natacha Maino, na Pesibino Mbote na Allemagne, Fadegol Mata de Bundes na Allemagne, Blaise Mongo, Papa ma passe na Paris, na pesi bino bambote siko zali, mon boss na pesi ope mbote, bote image TV, bos abonne, tokos, biso masolo zawande, ya liboka na motute, liboka, motute, liboka, motute, liboka, kotisa motute, na liboka, motute, na liboka, motute, na liboka, ah, l'engelambe to alibala, c'est bon, ba bisou, tokos. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Barber TV. En tout cas, bandeko, nous avons un plaisir ma casse na sepeli enfin de Boss Barber TV écoute na satellite. Donc, ils ont na Congo Mubimba sur réseau TNT. Donc, mutu nyonso aza na télévision TNT, décodeur TNT, bolanda de Boss Barber TV. Mais bon dimanche na te, ba Saint Thomas, collègue na bordo, yé mo apese la siko. Salut, c'est Rock Boudou, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. J'espère que Bino Mobo Moni, Colin Nara Bordeuil, a Pesseli. Alors, Bobo Santé, Boss Brother TV est toujours disponible dans le décodeur CPLA TV, canal 121. Tu as toujours na Facebook de Boss Brother, vous abonner. Tu as peine à YouTube Live de Boss Brother, mais tu côté sur na satellite Kinshasa TNT fréquence 658. Donc banakin, banapoto, Boss Brother TV, tout le monde en parle.